parle tambo kongale, ok parle tambo. Ok parle tambo kongale, ok parle tambo kongale dede, on ose kaolonga kube. Coucou, fini la solitude. Solitude et Sili na Katia ba diaspora. Si tu es en BC Moko, live together, original. Yala danoise, yewana liboso na bino. Bande konangai, solitude et Sili. Boya ebele, tozali na site de rencontre. Ezali très sérieux. Pour na ba relation moko. Très sérieuse. Alors, bande konanga, yom tozo luka mwasi, yom tozo luka mobali, n'hésitez pas, boya ebele, ezali na âge limite, à partir déjà il y a 19 ans, ti likolo bande konanga, soko se ceinture sel, o luka mobali na église, o luka mobali na ba fête, o luka mobali na musala, ozwate, bande konanga, awa okozwa. O luka mwasi ozwate, awa okozwa. Bande konanga, boya ebele, bo contacter la danoise na 0044 74 59 62 51 17. Okozwa la danoise, boko solo na ndenge ya bien, okozwa mobali ya bien, bande konanga, n'hésitez pas, site ezamoko original, live together, love sur love, 100% anonyme, inscription d'ali gratuite. N'hésitez pas, venez. Nazo Zelabino, Bozali, bienvenue. Love. Mouah! Ngayoyo, nazunguka masinga yoyo, sokolo takinga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona baparent na yoyo, ton futur mari na yoyo, sokolo takinga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona bapastor na yoyo. Hello tout le monde, la famille sous les baobabs, la pesibino bambote belé, nazo benga bino bo s'abonner na site na biso ya sous les baobabs et puis na live together en tout cas boye belé surtout bana na biso ba jeune fille na biso à partir ya 25 ans ti likolo boye vraiment belé bokozala décider et pas ya sous les baobabs yemoko ingénieur, sans oublier maman maréchal. Donc, tobendi bino ebele, eza joli batinisa, ye, joli batinisa ngayo, en tout cas, bambo ebele, papa les sages, maman les sages, bino nyonso na bengi bino, Ouenge TV, na mona ebe vidéo, na pe na sala transport. En tout cas, na bengi bino boya vraiment ebele boza, décité na souhaité bino, bon week-end na bino, Queen Mada, Moulaja, Mario Moulaja, Coucou, bana membre, bana sous les baobabs, donc vidéo eza ya jolie, batinisa, donc na sali vidéo pour na obenga bino bo s'abonner na site na biso ya sous les baobabs chez la danoise maman maréchal ingénieur. Donc na bengi bino vraiment boye ebele bo s'abonner bino so boza ya ko sepela Linda yayo yango wana, pasteur na ngai Jean-Paul yayo pe yango wana, Mario Moulaja, Patrick, tout le monde, Queen Mada, nous a cœur. Donc, on a bien bino vraiment beau s'abonner, bana tout, non, comme on a tangité maman, sage et puis papa sage, tout le monde, beau s'abonner na sous les baobabs. Tous en a posé à ba j'aime na bino, donc c'est un peu ça. En tout cas, ba gros bisous, beau kamata ba bisous na bino angwana. C'est joli, batinisa. Bye! Bonsoir, bonjour, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambo tebele bisika biso bizu bino bayenge vraiment bande konanga bambo te ebele nzambe apambola bino bisika bizu bino moko poiti moko po vin blanc vin rouge et les kakanango bande konanga vraiment respect na ba chef coutumier na biso vraiment to pesi ba shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'Éternel ba shalom na bino.
et puis to bo sanité bande ko na biso ba musulman o bazaka na biso tango nyonso basalam alaikum bisika bizubino yenge na bande ko na biso en PV ya longo vraiment to kembangu lisusu koloba ba bonsoir ba bonsoir ba bonjour na bande ko na biso témoin de Jéhovah néo-apostolique, vraiment pourquoi pas bande konapsa bima et puis tolobi matondo na bande konapsa kimbangiste o ba uti ko fêter centenaire ya o ya bango yeme nzambe na bango oyo atikala na se ya mokili o ba sepelaka mingi na kombo ya Simon Kimbangu bande konangai to na lombango biso to amso bataba analyse na sepelaka mingi ko tia analyse na ba vidéo na zwaka ezaka juste pour na talisa bino vraiment eloko nini ekomeli biso na communauté bande konangai total na nos premières vidéos oyo botala kiango déjà bande konanga bolemba yango te botala yango suna bokebi nyonso pona boye balikam nini elekaki avant to koma na vidéo oyo ndeko na biso mobali na kombo ya Apo Firenza oyo ba kizaki yeke azana liboma boko ya kocha vidéo na ye boko yoka ye pe bino boko juger ye est-ce que ya na ye azana raison ou bien azana raison te bande konanga ezali pasi na mawa yango na préféré nanu tocha vidéo ya ndeko na biso oyo akendeki na Kinshasa akei kolala na ndaku ya nganga bande konanga botala yango na bokebi nyonso tozozonga ngai leli Yakomona. Tala mwana wayi. Moni? Ah, n'appelle pas où tu es déjà. On moni papa. Tala oni. Ça va, ça va. C'est Ousmane. Oyo nyoko dina photo ye. Ousmane ye. Oyo photo ye. Ngayo. Keko tala tala kuna. Tala kuna. Tala kuna. Tala kuna. Tala Ousmane. Mama ko. Tala kuna. Tala kuna. Tala kuna. Calma, maman, pendant que tu as la question, avant qu'on a tombé, allez, maman, yaka, maman, yaka, na moni passe, Marco, filmaka, amoti nga passe na photo baso. Apa ko ni bomba mo yeba mo na kiti pona makamwa. Kala, oni, kindoko. Non, c'est ça maman na bango passe boye. Ye wana. Omoni tala ni ngati. Omoni comme si maman nanga. Omoni comme si maman nanga. Omoni comme si maman nanga. Maman, omoni comme si maman nanga. Kala. Kope kanga. Maman, please, maman, pardon. Pardon, maman. C'est ce que vous avez pas en outil puis il y a pas bien en bas. Comment on a raté Kazan? Kope kanga. Kope kanga mi Abolo ba makamu nyonso yango. C'est bon, s'il te plaît. Ok. Merci beaucoup. Nemo kuwaka, nemo yaka koyiba apombongo na poto, na nemo sala ka makamu. Apa ko mo moeda. Sala tellement no. Sala makambo ya po nenga koma liboma na poto nganda la ndela makambo wana nenga koma tellement wana. Donc tu ya azaka pa na ngai na Nigeria. Sala ka place osali. Maman, s'il te plaît, nayebi, zela nayebi chika. Yoke no lata, kende na douche. Kende na douche. Ils sont neuf personnes. Maman, kende. Yoko etali bo. Bilo bo bina ye. Kende bo sala zona kimia. Papa le bo. Ye. Bilo bo ina. Papa ko mali bo mala. Ye. Wala famille. Mais Dieu a famille.
Calma, maman. Calma. Maman, comme si maman n'a pas. Maman, comme si maman n'a pas. Comme si maman n'a pas. Mais c'est là, sa famille. Maman. Bon, Maman, sonne boy. Maman, pardon, quelle est la lamba? Maman, quelle est la lamba? Pardon. Maman, pardon. Pardon, maman, quelle est la lamba? Pardon. Bon, on va pas l'embêter. Pardon. Qu'est-ce que vous la famille? Bon, ça va calme. Ok. Yewan. À cette bourrière, maman, maman. Toi, bande de sport. Maman, c'est là. Ah, Yate, yang ekanga mi pona. Te, na tuni, ekanga mi pona. Yango, ekanga mi pona. Ah, yoka bien. Fini ma. Te. Salawa. Maman, vous avez dit que bien. Maman, quelle est ta bilamba, maman? Adrénaline, on est à l'icolo. Quelle est ta bilamba? Depuis quand ça? Bon, avec 3 ans et 9 mois de prison. Là, la question qu'on a posée. La question qu'on a posée. C'est le Tchamo Tembi. C'est ça qui m'a dit. Ça qui n'a pas tout cas. C'est ma séquence. N'a suspect dans le Molière hier. Et maman, on mikanda na na sela musala na na kota la gouvernement l'État congolais. Na mikanda na. Moi tali kamoyo, kutumo na na dale ko na ko. Kutala na TV. D'accord, kutala na TV. Bango na bango ngana bango sali ngela so de ba la émission na ba YouTube na ni. Ya ba miye banda ya 2 semaines ya WhatsApp na nchili pala na. Ngande ngende ko la bino komi liboma la koto na na osali sila kufuta ngani na sala misala. Ndeko la bino ya na bino komi liboma la koto. Et là, comment il bombe la photo? Il voyait bien. Mais bon, on va bomber là. Pourquoi c'est du bombe? Mais voilà, il y a 2 semaines. Il voyait qu'il y a 2 semaines. Dans un rapport, il y a 2 semaines. Il y a une ligue qui m'a commandé de Koutana. Pour moi, ça vous ça là. Bino, vous avez un jour à mot de votre délivrance. Il y a famille, oui. Mais vous comprenez le côté. Vous comprenez. Voilà. Vous comprenez le côté. Si on a un téléphone, on a une ligne, ça la libre. On a un caméra, ça là. Ah, fuck that shit, man. Sosopé à tête à la main qui peut débattre à Zaki. Bilo ko bolo mana be bilo nyoso
siki na okanga edoso kotisanga na ndako mpe tokotana na ndako malayi na ndako mpe bato basati bandeko na nga bosili kotala video ya ndeko na biso bosili komona ndenge ndeko na biso mwana ya poto bandeko na ngai bakoli na vie ya pasi te bakoli na vie ya bien batangi baklasse ya malamu me botala bamutu mosusu soki baye na poto esalama mpona mutu nyonso te bamosusu ntango bayaka na poto eyaka kodokisa bango mutu poto eyaka kobebisa bango bandeko na ngai na koloba mingi te nalingaki botala video oyo mpona boyoki maloba ndeko mobali alobi aye alongwe na ndako na ye bandeko na ngai akei kosala 2 semaines na ndako ya nganga ye wana oyo alati jaquette malili mais toza na kati ya été déjà nganga aza na désordre na mutu na ye abima na ye azokoka d'abord ye moko koklase nzoto na ye te ale yo okolongwa na ndako na yo na poto na chambre na yo ya kitoko ndako nasola parfum bien babouge kitoko bambote ebele mama na nga mama sage oyo ayebi kosoigne ndako bandeko na nga vraiment eza exemple à suivre kopelisa babouge kitoko solo bien bandeko na nga Kalaté opération chambre à coucher. Kalaté opération chambre à coucher na sans tabou. En tout cas, mutu nyonso kotinda moi vidéo ya chambre à coucher na ye tokotanga kombo to tindelinga ka vidéo tokotanga kombo te to laksika bato botala chambre à coucher botala oyo bo préféré wapi place aux hommes. Oh non, mais pas d'injure. Non, c'est juste pour voir chambre à coucher nyani oyo kobima la première akobima la première bo votango vraiment mutuana faut tout ça il est vraiment ba bengaka SOS pona to sombele ba dra ya kitoko cadeau photo saka biloko ndenge wana bandeko nanga voilà wana kana cadre ko seka bandeko bino moko bomoni bana oyo famille oyo bakoli na vie ya bien donc bandeko nanga sikoyo apo oyo balobi aza liboma na poto nazotia siko video na ye bino boyoka ye nga nazwa na analyse oyo d'après ngai mpona toyebaki soki ndeko mobali aza na dépression soki aza vraiment na normal na mutu na ye soki aza liboma soki aza ndenge nini bandeko boyoka ye na bokebi nyonso to omoni mutu bazoluka mutu na ye iyeyo omoni bato bazalaka na ngai oyo bazalaka nanga na bolingo ya nzambe bayebi nga na mutu na bango bamoni nga basepeli deja na lelo olobi ebele te naninga na faire voir bato na ngai au troisième cabane baosala mpona personnalité na ngai na bandaka sera papa wemba sera baforidol na 92 93 balobi oyo pd mpona papa wemba soki moto aza moto ya papa wemba apd na 93 préféré esukaka deuxième année landi kofia ye biso toye o magie kasi magie yango yasalaka libom titre est-ce que ezalaki biso bato magie te kofi banda zonga kin ti lelo banda bakosela makola ti lelo esali plus de combien koleka 10 ans te lelo tanga nasaka bien nasaka ti lelo banda na 3 ti lelo tanga ti doa na 2021 sikoyo na foridon eleka esimba te batie magie tozwa gwango bato bakomokota banganga bokomomona bango bino moko sikoyo yo lingala no bani yo molinga tosala oyo omoni moi o mobimba Richard kokosanga te tokutana no combien de fois yo pesanga ka possible bato na bino que j'étais journaliste tokutana no combien de fois mki mais babi que yo sur liboma te sikoyo bazo nazo liboma ba osali sanga me yo zananga est-ce que mutu wana nganga na mutu akeluka est-ce que baza normal batali na état d'âme na bango batu na mutu akeluka nganga soki ye mo bazana no bien kasi botu na ete batala na esprit batala na état d'âme na yo voyager okena kombo mutu olokena kombo na yo loba ke na uti poto na koti ba prison belé bunyo bat bo déranger nga bata Congo nga na kota prison te to ça non elo ke zela yeke na zangi mukanda pour un moment après na landela ba procédure ba pesa mukanda na ngai na za stable lelo elo ni yoli na bakisa oyebi bat paso lukela ngani bat paso zela ngana ba CD bazo lukani kofi abwaka ngai fali abwaka ngai héritier abwaka ngai na ba musicien ya sikoyo pour na message ça ba na musique mais mutu pas kola kati mutu pas changer yo kasi vision ya nonande et nous alaka lelo papa mba pasa kufa nae
on va chercher une soute aux oies. Oye pour tous les jeunes, on a la tasse d'ailleurs, papa il m'a séparé d'ailleurs. Moi, effectivement, on est sali et puis c'est un bongi. Bah, tu vas faible, va profiter. Petit dans la cause, bah, il va comme ça, tout temps comme on le cale, c'est moi. Dans la fin de mon amour, soit ami qui liste. Yé monanga, sur le pied bateau, bah, tu vas y aller dans l'équipe. Moutanga ni kaya la singa. Aso lukani. Babsuwa londo baby kombote kombonen. Na lobi na yo, hein. Kombona yo na kombona yo na mtozolo. Nga pombe za Firenze le golden numéro 1 ya Afrique. Nga ya Congo te. Numéro 1 ya Afrique. Richard na yebisa yo na bandiri na répéter ba tozo la cassette oyo. Na changera maluba na ngai te. Testament o batika na Londres. Pona ba na Londres. Yo oke lukango. Obi testament za pana. Papa imbatika testament na Angleterre. Bakino luka Dani Lunga oya betisa concert à Rex oya bibalete moko nani ya mo gros kole ya te oya ya Rex oya ngai o papa imbatika testament est-ce que bako bimisa cassette on a ba tiango pe na ba media ba faible pe batala ba ba ki papa imbatika na testament na vite numéro era bango yo te petit on éviter question te ko kata te ko éviter question ba libolingi na loba bino bozolo te fona loba te na linka na loba Yo banga Ousmane Kaluchi poani. Obanga Ousmane poani. Olobi Oyokit. Pardon? Oyokenga. Na lobi na yoki bien te. Oyokenga to sola. Ousmane c'est mon frère. Ousmane c'est mon aîné. Yesi mangai. Soki groupe bateau bada faible o bato tambola nae. Ba ke coacher na ba kabalo wana. Ba mo ba ebilo ba osala. Bino ba raza mukula za sage. Est-ce que sagesse ya ngwana? Na makambo ya sagesse ya ngwana. Sikolobi pona vite mana micho ni tozo yo. Rechacha. Ngali sa sono moni. Vite maintenant. Ngala na ba likelele. Nous allons confinement. Omoni vite imana. Nous allons confinement. Ezongi chaud. Tout ça pas vina biso. Petit na ngati poli, ba petit na ngalo de bango. Tindika. Poli do dembe. Kelele. Ndoi. Ah présentement. Poli do dembe ça. Petit na ngai ndoi. Toi ba likelele. Toi ba ndikote me toi ba ndoi. Na Congo. Yembenza ngapembe. Yembenza nzambe. Est-ce que vous comprenez? Vibe. Muto kongo na yembenza so ba lion nzambe. Est-ce que ba sepela na? Viyo kama. Ma pose so ba voiture te. Obi? Oyokit. Venga mam na lobo. Na betela na loba na elo moko. Batu ba lobi ngasona sa parole. So loba na elo moko. Ko to so. Gama esi so. Batu ba lobi. Vi. So des aliboma. Mais tout va na vie to ba it. On tombe to ba va fodi kati. Siko mutu wo. Oyebi elo mona oyebisa batu oya media hein. Mokilimo ba kaptenga. Omona poto nyonso. Mututu out Afrique ayaka poto abwaka ngunda. Na bandira. Mututu out Afrique ayaka poto abwaka ngunda. C'est le procédé à makambo oyo lobby. Tango komeli. Montato yaka babenga ngo arrivage oyi okomi. Ozana makambo oyo loba. Makamsu oyo loba oyi ba valeur na ngoti. Tango umela, hein? Okota na kati système. Ba oya yebso ba avantage ya makambo oyo loba ki. Na ma désavantage ya makambo oyo loba ite. Bien ba ha fuza na foka. Na kosini ona ngai. Ezana musu yo mona na poto. Na piso kamo garçon mo entre guillemets, hein? Entre parenthèses. Na garçon mo na yebi na poto. Atambola normal, mais azana na libende na lokolo. So zo mone mo na libende, ezati yo zo mone ka mutalati. Alinga ape bilamba. Mais na mutu wana ninga na libende na lokolo. Na ninga secret ya poto. Tanga buaka batuna ye question mibale. Apa ngunda na siko na physique no na nzoto. Wana problème ni. A expliquer mindele ba tiele libende na lokolo sala accident. Richard Zolanda ngai. Siko mutu wana na ninga leta. Ya yebite, ya yebika ke ya buaki ngunda. Ok na procédure, si on t'a na ninga ya firme moko ya logique, hein, neti yemo na tebe quand même libende. Atana ba pourcentage moko o na poto ba ko yebise ke non, yo ko sala le sur des heures d'ita suka. Po oza handicap ya osala. Ezana ba tumsupe msuba sala ate. Ozo comprendre? Abelem so sala moi père, moi handicap mon nzoto. Ba biloko na tout, ezaka ba biloko a poto. Mutango nani? Na so pesa ka exemple. Ya batu o ba na mo handicap. Na pesa exemple, ngala ko na cause la paix physique normal. Yo zo mona ngai. Bo so le msu na liboko na ngala so na pachanga libende. Na pesa exemple. Yo yebite. Yo yebisa mutango na tanga komo. Na pesa exemple. Na pesa exemple. Ba ta poto ba so comprendre. Il faut le parabole. Tout ça dans médiate.
Sentiment nous avons des vitamines de zongi. Non, ça a sentiment. Na c'est pas une moni quand même attends au swing 2 minutes. Au moni vitamine nous swing attends 2 minutes. Souci nanga izayeni. Nga rien pour ça intervité. Le yo te psi nga mon frère, biloko ba ça ba câble contre ta personne. Ba te pe ba linga ko ba sali. Ils appellent ba tout et ça la va passer. Pour éviter ba ton dans la confusion, là il y a médias et d'information. Oyebi ba kumi bali bo sala vie na la kwata. Azalaka na sida. Hein? Kofi. Il y a 20 ans passés, 30 ans passés. Sida Kofi bimate. Badel piro bakola, badeli sona batu bakola. Monde les cas na facile. Bolongo li susu na sida, bo continua viol. Après 10 ans, et si là. Si vous voulez vous salir ba kabane, bato ba sotala sikonga. Kasi ça ka ko aleti. Beaucoup de gens ont violé, c'est comme Moninga, na ça non. Bah nous sommes bien aux bon na minute. Médias de Tanzanie. Moi les médias, mais il y a au swing kasi pour tout le monde ba polémique wana. Pourquoi le swing là? Ça là sincère répète. Message au cinéma na bandal. Ba petit na ngai na tike belé na ba frère na ngai na yebi ça la bango passer na ba biloko ba so yoka. Mais na condamné mingi mutute na tiki ngana mabowa nzambe baza batu baza banyamate baza batu baza pena basalaka oyebi to zaka combien na Londres bino boza batanzambe te bino famille banganga ti siko ngana ngona na kotanga mais na tout le monde banganga na famille bon ça n'engage que bato baluki bango au muto ça sur l'excès aso misalisa aso salisa bato bakiluka e ngana luka nzambe nzambe na kanzambe banda na bota matile lo na kotanda nganga envie sur la kotanda nganga mais c'est tout le bête na Congo nana petit na ina sola Richard mais na toka ba immeuble te oui mambo siko te na tuni Richard nenga na zabori ni ozomona nga et loko nini ozo gêner bato ke neti ba créer ngai pa polémique ole ba lukanga ba sora nanga ezani te babi ba traiter nganga wana te na lobi o monte ke yo sama yele pourquoi lukinga poto sona nanga parce que c'est pédité et loko na pese exemple bino vers le bino bolingini te bino bolingini ba tshana réseaux sociaux ba tshana ba titre ba tete ba palingini te yo ka pese e ko takaka ba balingini ba tshana mes dans réseaux sociaux Fati Boye batiele tino moya lokuta siko bino bolingi ni fasha leka alobake babetinga basasite na Maroc na za FIFA elo bolingi ça va voilà sentiment nous allons des fatières à président du Congo na lobi sentiment nous allons des fatières à président Congo c'est bien la hôtel Fikine école primaire na ngamba sala ona malula na se présenter nan batu mingi maliko abaye banga ngala butama na bandalite na butama na Joli Park na ma campagne na ring 1 na salle d'école secondaire mobima na bandana mama salanga una tango bango emos baleka Vigile Poutou totanga na Richard Mwambo et Richard Mwambo manager a wenge wana mama salanga totanga na bango to sisala bango bana bandana oyebi to binjoli na Lubaki na point père wana bugume sa bandana ba camarade na to sisala bango place de diplôme bazali lo vivant tout bien dans la France ba petit na ba jaré yana ba nani ba comment on appelle famille jolie. Ozo ma question nga na tourné que sentiment nous allons des fatières à président de Congo na minute. Mais tu vas donc le congolais. Na le bien, yo monanga te to déjeuner na fachi. Et pas nzuli na tourné question. Yo bien. Vous avez la photo wana te. Olinga kanga na ngala kona na motel Fikine. Nga mona malula biso ba première promotion ba kati riba ya malula biso mtokota batali boso. Banda première et sixième première au diplôme, le certificat. De Okola la Fati. Dans l'hôtel Fikine. Et yo biango. Tout le Congo. N'a la la première commandant force navale ya Congo. Benjamin Lang. Au train matanga te, monsieur mon tasala aimé sa paix. Pierre auto faya il année déjà passé. Au train totalité. Au début le kana lo bani. Naza natif ya Joli Park ma campagne. Na bandela. Ngai natif ya Joli Park ma campagne. École maternelle na Prince de Liège na Gombe. Yo tanga na cité. Batutu ba dire que yo zami na mboka et ngana otanga na presse de Liège yo sur le maman un kilo maman ils arrivent à la rivière et voilà ngana otanga na presse de Liège na Gombe na classe B noir na mona colonel Masevo vi
Yo sangai te. Ce qu'on a eu, babenganga l'orfèvre. En français, sang bleu. Oui, sang bleu. Noblesse dans les sangs. Il y a un beau tama. Banda moana, tia au cola nango. Il y a un monique, moutango, à ta pointure dit. Il y a un monde en Angleterre, noir et blanc. Et on a battu tout ça 10, 50. So, na bandela. Oui, Jean-Jacques Mandé. Oui, Nicolas Mandé. Oui, ba garçon à Saï, ba Jado, ba Gigi. Solo na bango, ba na Congo. Ba oyebisa yo. Groupe ba la limite, on a tout ba mona, number 1. Il y a Afrique. Na la number 1, il y a Congo te. Il y a Afrique. Richard, na bandela. Na le on a volume C. Mais l'année prochaine, yo to on a volume minene. Total à l'éloté, total à pita. Na bandela. Nazara number 1, il y a Congo te. Il y a Afrique. Na lobi yango o ya moniki nazo contribuer to nazo chambu de yage yo za en Angleterre bat ba otala cassette na obanga te na pe na pre luka mutu ata achi ata une seconde yilangai. Ok, to kota na dode mbenza lobi nini pour la vita imana sentiment ngo ne vita imana zongi ebi vita imana ya mambo to kona vita imana zama mna biso Richard wana Richard linganga bat ba kosela ko makambo na vie yo ko kosela ba makambo te ila ka bénédiction zo ka binga wana étoile linga bat ba bula sa wali ba sa na ngende Richard te na kosote combat de combat yo muninga na le vita imana Richard te na autre question te na super l'espace na moi temps o tout ça la moi de bref il 2 minutes Richard yo za en Angleterre combat ni ba bundisi ngai pe oh yo yebi lo makambo na yo ba osalisa ona ya Congo wali kostosi yango vi omoni batutu ba rafa na batu balinga ngai kisha tuna nini ba sepelite oyi poani so otofani na poto oyi biso la pesi de la forêt mbote jungle de la forêt et saliboyi par exemple oyi ke elo to saliboso tuna ni to vérifier to za la bateau to yebi ke de la forêt sur la bon à sur la bien car soit bateau so il va misser le ba bimé le ba picture ba espace pour ba lekay na nzela na so tout ni biso papa chéri mu pour la saliboy to faire comprendre to na bateau ba roger na de ba sa ba mosaka baza to benga bango on comprend to le 14 appel formation na base ba plus de formation et le vite manesali kasi omonte ya ona zo sepela na omonte na pesio na cordé tout la nuit ba senga bi mission na cordé ka yo poto sala no chaque jour na même des quartiers ko so me la yango vita imana on va s'impliquer quand moi Jordan moi va disparaître et c'est là que moi c'est gars congolais dans la souffrance ma ouais trouver il y a pauvreté il faut et non il y a la loba pauvreté ça va bien et comme sur la bataille na ba makanisi moko boye il y a le kuta ba éliger zo utarapi na pauvreté il faut passer l'effort pays wana batala des classes si ba pas que des classes ba oswa misala ba on la passe si ba classe exacte ndebo na si ba tende ni banaliser l'école so na so tanga boye eteke peta vie anda mabete nenga poto tona poto agama si bobeti masolo isimbi na osili koyoka ndeko mobali na kombo ya apo basali kointerroger ye eloko ezosala ngai mpasi soki bapose question bandeko mobali alobi na ye osi oyoki yango ti osi oyoki yango atuni journaliste alingi kobandela te azoloba osi oyoki yango eloko wana esali nga lokola tik comme si journaliste ayebaki ndeko na biso aza na mwa batrou na mutu soit batrou ya mémoire wana eza constant na nga nalobi te kaza liboma soit ndeko na biso azosala makambo amiyebi te bon azomela pe vodka bamama batata bandeko baoya biso bandeko na ngai babiloko oyo bozomona ba ezotikala na baarchive ezotikala na kati ya ba YouTube bana na biso bakomona soki pe aza na bana bazomona bandeko na bango bakomona d'abord un homme responsable oyo bazoya kosala interview
okoki d'abord komela vodka te. Oyebi ke oye koloba makambo ya sérieux, oye ezake oye ko se défendre pour nous le balapso kozali liboma te, mais ozali d'abord komela vodka. Masango ezali makasi. Et puis petit na ye mbenza wana bazana ye pembeni, ye pe déjà azana kwiti ya vodka. Alors bandeko nanga komona ndeko mobali bo juger ye ndenge nini? Est-ce que yaya na ye azana raison ya kokene na kisasa kokene kolala na ndako nganga pona ndeko na ye azana liboma, ou bien akotaki na ndako nganga pona ye moko azana ba problème na ye, ou bien bandeko nanga bino penza bolobi ke te apo azali liboma te. Wana eza ba question na osepela nango bandeko nanga bo tchengo na ba commentaire. Bandeko to leki lisuto sala analyse muke ya grand frère na ye oya kendeki na Kinshasa komo na ye Ousmane Kalouchi. Bandeko nanga yibino mo bosili koyoka bana oyo bakoli na vie ya tokos. Bakoli na vie ya kitoko bandeko nangai. Batangi de bekola kitoko bozoka ba malula tango bazo fungola bango batangi kuna ba école boy batangi ba sili pe ba classe na bango. Mais modèle nini bandeko na biso ba komeli biso na système ya vodka. Modèle ni bandeko na biso ba komeli biso na système nini ya kubabwa kaka bango. Bandeko boyoki ndeko ndenga tangi bakombo soko zaki pemeni na papa wemba linga kiyo na ndenge amoni oza mwa bien oza mwa la banini na yo babengi yo PD. Mais elobeli na ye na boyi ko développer ango makasi bandeko nanga. Déjà tango yaso bake papa mbasoka moni na ba forme bien banini ya bien apusani pembeni na yo. Bandeko bato ebele bakoma ko bandeko na biso abakoma ko sala ki pede po bazwa bambongo balataka bilamba. Bandeko pe à son nom papa wemba BBC ba famille. Bandeko na biso ba oyo bozomona ba profil olomide ba wenge ba musicien ba BBC ba famille. Soki bomoni oyo ba Ousmane Kalouchi oyo na Apo Ferenzi olie bokende koluka bandoki na famille bandoki o ba bebisi ba vina bino eza ba musicien o bande kolanda bato ebele balanda ba musicien ba vina bango ebeba yango na bandeko nanga bozomona génération oyo musique ezobeta na poto te bana mito ekomi kokende bato bakomi kokende misala bato bakomi kozwa ba vina bango sérieux botala bandeko mibali o bakoli bien tata na bango bien atangi ba classe mais botala ndenge bano bakomi lelo bakomi kwa kokanga ba mama na bango ndoki leki na bango mobali ndoki ba parents na bango bandoki ba cousin bandoki ndeko nanga soko bongisi vina yo te olandi via loyenge olandi ba musicien ba pe ba bimisio gaz okoya kokanga mama na yo ndoki pamba yango bino ba mama biso ba mama to milengeli malamu pona bana na biso bobi mana milie wana ba miziki bobi mana milia ba moziki bobi mana ba milia ba dia bisangana sangana bato désordre tango ndimi oboko bota bana yesu aloba mama kolela ngai te lela bana na yo mema mikumba ya bana na yo tala bana oyo apo nandeko na ye Ousmane balandaki ba musicien botala vina bango ndenge esuki. Est-ce que na âge oyo penga apo azanango azana âge ya kobeta masolo ya elamba alati ya sapato alati azana âge ya kobeta masolo ya ba papa wemba tika ba testament nini papa wemba kotika awa na bana Londres testament ya nini yeboko papa wemba tiki bana ebele oyo Amazon kutu apimeli bango héritage. Si ko testament ni papa mbako tikela biso awa na kati ya Londres yaya oyo eza koloka ndeko apo s'il te plaît ngana lobite koza liboma mais ngana kosenga yo oluka basena nzambe ozala besoin ya délivrance ozana besoin ya délivrance il faut la délivrer parce que eza normalité vie ozo mene eza normalité kaka ndenge biso to moneli yo boy na écran mais non na regretter
bino mibali kitoko boye bana soki ya bandale o bana soki ya wapi o otanga na bekole kitoko papa okoko suka boye te eza bino muto ngeto bona mino na ba poste ya minene na mboka na biso bozongi na mboka oza na ministre finance oza boye papa boye kosuka na bakwiti na poto penze memi bino kaka boye mabume koma ovimba bino lobi cirrhose des fois masango ozomela lobi kobebiso bafoi papa lobi kitio na prostate papa eza nini omelaka ngo mpo na souci mpo na bato ebele bamelaka vodka eza bato baza dépassé papa nanga apokata masanga wana mitala na kitalatala mitala yo 2 ans passé 3 ans passé ozalaki boye papa misu nyonso ekomi yo fatigué arrêtez masanga wana eloko kaka mabende kono asali akei komema yo na ndako ya nganga il fallait amema na ndako ya nganga te il fallait bokende penza boluka basali ya nzambe bobenga ndeko na bino asabongola motema GF ifonga azali luka limero na ye papa benga ya pesa kota mwa ba verse na yo ozotanga no na ndako ya esalaka bie biso tolandaka tosama na biso na ndako tozwa délivrance papa okotikala boye vraiment yango no molila msu ndeko nota msu ka komela bavodika boye angwana ke koloboza liboma yaya mama na bilo aza na souci mama tosala keba oboti bana baza na poto komboka bana nanga baza na poto o babwakaka ye bandeko bato nyonso babwakaka mikolo bosambela ko ekomi makambo soki bato ebele baobwaka bino mikolo oyo ntango mosusu bokozala na mwa chance tango babwakaka bino wana na banzembo wana bino boyeba teke basede wana ekendeke na mami wata ekendeka na samai boyebaka yango te ekendeke na samai banzembo wana ekende na samai mami wata kokende koyoka akokende kotala ba oyo ya sepeli azwa ba chance azwi oyo asepeli ta koloba oyo muto botcha ete boyoka lisolo te ya ndeko ya mwana moko aza na nini na Suisse baboya kocha ye na nini na CD ya Kofi bomituna te pona nini ti na seke Kofi aye kozongisa bambongo parce que mwana ana aza retardé mami watalobi na kokende na ye wapi yango baboya ka mwana wana botala batu babwaka tala ndenge bakomi tala ndenge basuki bakomi ko kolala na ndako nganga yaya na openza longwe na poto akena ye alali na ye na ndako nganga et puis nganga lati jaquette nganga salite bandeko nanga eza pasi bandeko nanga na kozongisa oyo nasali na analyse ya po na koya kozongisela bino epai ndeko na banga mobali alakisi libumu na ye tangu po wana elongwe na yebisaki bino nini soki ozwi moto opelisi ata bougie okotisi na kati ya kopo owumisi soki obambi na nzoto ya motu oxygène nyonso ekozala lisusu te ekotikala carbone kuna na kati ekokanga ndeko na bango aza na aziki kopo wana ekangaki ye parce que ezalaki moto eza baje moke bazokosa bino yo papa pendo tangi ba classe minene leki no zolo babotangaki be école boy na boy oke kolala na ndako nganga bande ko eza pasi na mawa nazozela ba commentaire na bino bocha ba commentaire bino moko soki ndeko mobali mutu na eza juste soki pe aza liboma soki aza dépression soki aza ndenge nini na malobo azobimisa mais pona ngai no senga ye aluke lunga nzambe ba famille na ye baloki ete ye moko miloka na makambo ya komikotisa epa ya ba musicien surtout soki abima na papa Wemba ou bien soki quoi que ce soit parce que papa Wemba bando obima na batu na sima pe a son ami me abebisi batu bande kota mutakufi soka salaki mabe il faut moko boloba mabe na ye parce que na maloba na ye moko alobi ke soko tamboli kana papa Wemba ba oloba no nini okomi PD pona ni abimisi yango pourquoi parce que azo se sentir coupable vraiment bande konanga to suki wana to sololi bakala mingi te ba love boye ebele na live together bande konangai
pona nini ti lelo zo banga banga ko banga te live together site na biso ezawana pona site des amoureux relation très sérieuse inscription gratuite yo yaka kaka oza diaspora ovandi na Amérique na Canada na Australie benganga tokos tosali masolo bisous bisous tokutani bakala mingi te bye.